Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que entreprise, c'est un patron, c'est un travailleur, c'est un coach de tribalisme, c'est-à-dire il y a un problème. Makambo simanteri elele simetonda bilengi soki bebe aleki wotala bakoyima yanga me simanteri erike zola eloko bomba makambo na banda ko ebele simanteri simetonda bilengi zongo na moto epela mama zongo na moto eyo kaka pasema zongo apondwa madesu eyo kaka pamze mama kasi mono kwa kolobesa lakate yango indaka na simanango mamelele na simanango il faut sokola il faut bangusa na simanango mamelele allez au savon que Antibal d'Angola batekaki yo mutu kono pa ndeko mo boy na kati kaka orchestre wana ndesala ke méchanceté ekotaki na kati makambo ngo bon na longwa na ngana kitena ke na timi wata wa makambo yo ndenge zana yana ba makamusu na katikati je ne sais pas bafani so bamona ngona musika boma pempe po babielo kono eza yo le Congo Promo de Faté bolanda Congo Promo pour ezolo la vérité avec Congo Promo it's not the same c'est pas pareil Rafi Gendo check Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escarpe Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86
2. Descartes Construction, Atozana Mbongo Moké, Opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michelo Atlantic Shipping. Et Bana ya Canada, Bana ya USA, Bomi Tongisa Lissousouté. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, Bomi Tongisa Penzate. Please, bakoya koza koli tinanda. Pour tout contact, Benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, Benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo, Raph Ngindou nde. Merci nada bena fier na Congo Promo. Et ça sito bena no number 1. Do sito bena intellectuel. Boss Raph Ngindou en tout cas na passivement bambot. Raph Ngindou le présentateur la force créative Congo Promo. Congo Boroto ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Raph Ngindou. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aimez beaucoup avec Yves, Ipan, tous directeurs des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raph Ngindou et boss Dallas. Merci à toi, Gianni Célèbre Image, les vents RDC ainsi que les cordeaux qui assirent Serge Piana. Là, je vois directement mon ami privé Junior Mouewa Bobalobi, mais même sur les collègues, ça a le plaisir de mettre John. En tout cas, merci au Bélé, merci Bélé, na Pessi, na John Lobila, Exé Bélé, sans oublier Jean Moulumba. Unité centrale de Bruxelles, pembeni wana na moni Kaba ngotiku na chapelle de Genève, na bossa unité grand frère propre Dominique qui est le 100% Moussaka ta vraiment à Londres et na pesi ba mbote belé ba merci belé encore dans le précède de Nomas le Grand Nord et sans oublier Jean Moulumba unité centrale de Bruxelles. Pourquoi pas aussi à toi Pang de moi à Monica Akassiel Tunga c'est toi parfum balobi tant tout le monde a tout le monde a malamoko de deux soit dit Elia Kolo Elia Nza comme l'image dédiée et na bossa unité Billy Vumuka Fondation to songa bave venu barfalin na kati à Londres wana et parce que le 2 juin tozala wana mais par télépathie to contribuer encore et ça la plaisir na maman na biso Eminize Mamotema tous pepele ambetul maman Likelemba et na bossa noté Guillaume Tiswaka le président du Congo na kati États-Unis et pourquoi pas aussi à toi mon ami privé qui c'était le féti papa na Riben trépied numérique Vini Pella, merci Bélé, na Raman bébé qui te connaît grandi à Paris. Voilà, là j'étais à vous signer que nous sommes déjà avec Antibal d'Angola, ex-animateur. Il y a Igou le roi de la forêt Weranson, Lelo Azabongo et pas il y a héritier Watanabe, tu as eu raison, et tu as aussi des informations dans Rimé Obsolozwaki pour que tu tournes quelques questions. Il y a les Kambango et celle qui est Lelo à côté pas héritier Watanabe. Là, je profite aussi, et on peut savoir que tu as noté Nzambe à Grenoble et sans oublier Limaya Fata qui monte Maya Nzambe à Grenoble et sans oublier Fisson lui il monte Maya Roland Fongo et Bamote Belé na Eric Ikwa na casa Grenoble wana Bamote Belé déjà tu peux c'est pas il y a Antibal d'Angola. Bonjour Antibal. Bonjour Ipak. Bonjour Yves Ipak. C'est Antibal d'Angola en direct. Babi Mokili Malamini, tu vas découvrir Antibal d'Angola avec Yves en direct. Voilà, et Basango ya hérité Watanabe et puis à la team Wata et déjà Magamezo qui est un déroulement ba concert Magamezo en Kinshasa et aux autres Basango d'information ba bindé ni par rapport à concert. Té orchestre venait au bosser dans normal. Camille était les 16 boumons à Bangwa, so ba Eve ma vous comprendre qui était ba bouleuse après le moins zo comme on a 5 vitesses. Avec 5e vitesse zo ya pour na découvrir babilo kwa sika Mambweze Belé, Yves Ipak, babilo Weze Belé, Ipan. Ouais, Yves Ipan. Babi babouleuse Belé, Yves Ipan, babouleuse Belé na bombeli ba babilo kwa sika wana soute ba zende ba ma sika. Ba simanteri babi na déjà batania, bato beaucoup. Ouais, wana animation na nganga pe mutu na bwaka ngo, Antibal d'Angola ngo yeyo.
Ouais. Mais même sur les jeux, ça la plaisir, na José la JB Service, agence d'assis, et ça sous plaisir, na Jimmy Dylan Toto, la période na Katia Parigo, monté maman la biso Élysée. Donc, même ma biso déjà, na bilangango, ça la bien aussi, na pang de moi, harmonica à cancel, tunga, c'est top parfait. Ouais. Abi, bayoka sous cimenterie. Ah, nasib na Georges Samba au CP là. Nchunga cette fois parfait, babi gampete mère na Katia ba mère. Muto akanga bango. Ah, tena osepesa bango po yango ezamna makila identité yango na to benga. Eloko bomba makambo simanteri elele simetonda bilengi soki bebe aleki wotala bakoyima yanga mesimanteri Eric Zola eloko bomba makambo na banda ko ebele simanteri simetonda bilengi Zongo na moto epela mama Zongo na moto eyo kaka pasema Zongo apondwa madesu eyo kaka pamze mama kasi mono kwa kolobeza lakate yango indaka na simanango mamelele na simanango ifo sokola ifo bangusa na simanango mamelele alezo savo harmonica arc-en-ciel cette fois babi nakabatanya ba mwana empoli yo mesana kofinga mikolo soki balageli yo mabe okozoka okozo ebotu colonel tiafuna 300 000 ka Papa Nina nazali agent JB Service Colina bino ekoma libana biso Yemi mwana ana tambusanga combien pour la chance Yeko tuko nazeraka kolio nga nazeraka pa na eza akufa batindela ngepe Awa bato tembe basili JB Service yangoyo José Baïda ayebisaki yo awa eza te batindi o ezomonana te awa soki batindi bozwi kolina bino mbala moko papa bala liboso yango tozwa kolia moto bana mwana kenda en tout cas JB Service José Baïda tango bebe kale ayembaka bapesanga kombo ya mapasi mpona monaka pasi bapesanga kombo ya bayila mpona yilaka bato biloko na bango aza na raison biloko ekomi mpona Paris bazalaka na mingi ya kotinda me lokola JB Service akoteli bango na Paris José Baïda akolemba bakolia bana Paris ekoyinda na babwate foya basket tombola loboko mobali dodo swade tombola lisusu ya mwasi atokende etutana na Kongo to kriye ewo anania semvalwa alembwela jobure mbala na toshire mbala le premier wana toyaka nango suwana apara noyoka ba tani apezaki na kati papi kupa ebi salo papi kupa na lukapa toujours bango babina batania bayebi identité tania nyonso eza na kati ya 7 jours mais na kanaki tobetali solo la timu wata nde makambo babisa nde solution avant to kinde wana nde il faut bato pe ba pe monzela makambo ezalaki alors avant tout olinga tobeta na lisolo ya kolungwa na yo na wingi musique à maison mais confusion est un peu moins makasi par rapport à Kirotobo que la biso tout ebi kezaka ndeko na biso o azape pa na bino elongo na héritier watanabe ndeko na biso ambulance batu bayebi ka cri wana ambulance ndaboka ngo tozoka malelo tango zolo bakiye muto boka ngo nzungu na moto te zanti ba dangola yoka na se yoka na générique yoka ngamina wa comparateur pour ba boulot je ne sais pas ceux qui bato mokili bayebi li solongo tant tozai ko loka tant bando sa makambo ngo toalaki tobosa biloko pe ebima ata ye moko bosi ndenge aza nayebi ke testa wana nde kolobo nde motu mpe abwaka ya tobwaka yango atotuni bienveni vangasele ayebi lisolo ya cimenterie ayeki lisolo ya tani ayebi lisolo ya batombola loboko ya mobali okopane vangasele obenganga mwakala benganga ata mwa mikolo esala bien mais tobeta nano masolo yango nini esaliki olongwa orchestre monene oyo maison mare epai wapi igwe aza comme président okende epai héritier watanabe te ngai nde na boye nani timbisi nalanda place na mai echola so mai eza te so bwaki ngai na ochola te fo nazala kati ya mai mpona cholaka po esalaka bien
À part ça, musala partout, nyonso ya makambo. Partout musala ezali, place au monde qui était place en son azam na oza à l'aise. Kendaki pona mona ki na laki à l'aise, na micho na la timo ta se sentir à l'aise. C'était par rapport à ouais, à l'aise par rapport à musala kaka mona mutu mwa ko sa tribalisme na mambo bulo, yo za muluba o ya mungala o ya mongo, buena bo mwa bo. Ngako pona ba vérité, nani wana. Ngako parce que yo lo ba vérité. Tokotanga kombo te posto ta kombo DJ Rigena otomboka na lukapa na se kwa to otomboka po moni ba makambo yo atata na beta di solo wa bienvenue vanga se la yebi omoni entreprise c'est un patron et ça yo travailleur te so yo côté sa tribalisme c'est-à-dire il y a un problème naka na mona ke tanti bana la timo ate ko simba na mituna na la timo ata to pe pa da eloko asikezo ya pona bato mokili ba comprendre que te Antiba d'Angola za toujours na boulot pour la bomber bango lo mwezo ya héritier wa taye makasi aningisa Afrika atomboli bendele bolongo nanzela bipale ya pamba boye bielo côté héritier wa talenda puti we ninja il faut être ninja we wana ba preuve Antiba la bombi poezo ya lisusu libulu mandefu we monoko na bakwena ngoya yo tontorina tonto ya nzamba za mwana nzambe lokwa mikolo sherifu enge ya fwe watamevutuke amevutuka mama fwenge ma grogane vutuke papa ne ritiana lolote molito na memona latino mona grogane nangale magma la purga yo afwenge ya fwenge avutuke amevutuka latimo wate mama bakongole babina te poani babina j'ai moins information moko na source et pas bandeko balobi que c'est parce que Antibal d'Angola batekaki omutu kono pas ndeko moko boye na kati kaka orchestre wana ndesali ke méchanceté ekotaki na kati ya makambo ngo bon na longwa na kite na la timi wata wa makambo yo ndenge zana yana ba makamusu na kati je ne sais pas ba fani so ba mona na musika boma pempin po ba bielo kono eza yo ndenge zana montre no aso na vision na yebi keza yo ekoma yanga ite na yebi keza yo tango sala mutu ana tango sala kiambo abina chubelo po artiste abela mutu a raisonner boye OK nga cha yango kutu na mayele na ngate na préférer que na sala weza na kati nanga ndomoni loko na ocho yebisa wa kete entreprise ya patron eza travailleur te yo travailleur ozaneti ngai biso tuto ya ko porter un plus na mouvement to travailler pour ngone musala na biso pour nganti ba pa métier musique na métier musote na ko forcer na tire te pour ya na beta cop te ngabe na ke na beta na beta kandule je lo kwa muninga OK chubiango betili solo ba batuno biminkran ole de sala mona ke na rolandela ngote po bienvenue vangasele ya bien tiba otambola na bo o mata na bo otambola pona mona ke ba bo esinante pona to va na ba artiste eloko wana zo pe eloko wana na kenango shile Diamond ye mon panza Gauss Gebe alobi wana ba mama mike star okende do don swadi ye mona no Lilian Nzamba be star wana mama mike to si sango la timo atande makambu mais est-ce que comme c'est un message pas il y a les rois de la forêt tant moni acte ndengwa ni salami na orchestre est-ce que zo kitan ko sona igwe yemoko o sona yebisa ye face à face vieux président et tala likambo komelinga est-ce que zo kitan wana azaka na entreprise na ozan ko sola nende azaka na ensemble zalaka ana patron tana kena di solo na ko yebisa ye ko yoka mais na zo ki ndé réponse te na zo ki réponse te zela kumuso azanga mukila namona ke simba te comme staver na chikapa yebi on ke simba te funa benda na sala tabani umuni makambo biso ba artiste je ne sais pas ko bebisa ka mutema artiste tamu bwa tankala ko betaka li solo tankale o betaka li solo le logogan baloba trop na latine moata aujourd'hui latine moata frappe encore ndanga mukete dégâts biso ndeka tembe okopano ki na mwaka ki bazela ki latino esimba te balobi ya mingi na kombo agrogan me nini yango malonga basaleli bana Kongo po bafingaka ritie wata o yanga baloba ki latino ko simba te wa antibala tadi bango na seki tout est possible avec ritie wata nanga Wobadia Tibela Bela Mamwane Muntote Kombeji Woya Mamwane Ma Wobati Nanga Uma Wotobi Nanzota Mama Etonda Belengi Nzota Wata Etonda Belengi Mwana soso Adodi mwana na ye moko pia doda ye de latino wata nde makambu bakanga nasima biso nde makambu baluka solution biso makambu
ana biloko na bato bakobina kaka bato bakobina kaka mais dans tout ça nango la caméra et pas wapi Janice Eleba image azali mobali ya mwindu ya ndoto mike donc azanga libumu au solo là na les rois de la forêt au solo 6 na ndeko oyo asala acte wana solo wana bango tali loba suka ba otalo pe ça plaisir il veille pas ndenge zana nganti ba nana mabena koloba te dangola yeyo ngana taka musana ngana tara okiweza na kati nanga po ba congolais nana ba uzipi na weza na kati nanga te pona na makambu na mambo bilo yoka ba umwe ibilika barana mwana mkulu titemema wono la timo wata mutamwe kangi bampa ka febu ya kisalu pase lozengo pase yandole babilo ezebele bato bakobina na ma question bien ozoki ma question bien tenga ki ma question te na bisolona na Igor le roi de la il veille pas na chief George Samba atala makambo bienvenue vangasela atala makambo babi Achille Diamond pa gabsgebe na so na bango ngai na ngana mabena mutu tende na bomusana ngakaka ngozwa ngai kana latino luka latino makambo monanga soro bia onde nini antiba dangola boezinga nyau bwena boye ngata na yo zo ya ngate kanzambe kai mutu ofuta mutu apesa so domaine aka moko wa utapesa domaine na zaka moko tango sanga mabe obuleke ata na bana no elanda yo elando bina boyi ata zaka soto ekibe kokobaria akapana e olando kaka ngaya mabeza tena kokota na yo na wengeza ina ndenge nini bazoko pika na Angola parce que bangola ngo baleke bele toki ambulance d'Angola antibal d'Angola prince d'Angola siko yo pozo utaka Angola tengam na bazwanga na Angola na lukapa na miso papi meshi moto moko bien na miso Mandela Mukonde na miso Pedro Malange na miso Lipasa Libonza Carline Tojoma bamona ngai bamona neb na mambo yaka po etabite sta bwaka na bwaki na bwaka lo mobo ancien animateur na biso vena biso bonga boya kaete na ndima muto asala déjà avant yo comprendre ndima vena ngai place azamna Bekington nzengu ko di bende pineatre ngai na benga kai na Chiluba en chef kwetu bonga mna mulose c'est-à-dire van balimbisanga mokonja shebiso akapana mokonja shebiso chefu mwa kwetu chef kwetu asale loko wana baba baba wani ntilembi yakafa bana ndiye matamba mbade bamba to somba mbode kade demba de bikala bamba kadembo kadede twaka komibwa fimbu botoboje twampumbu sanduku yo ngutimanga wani kumone bato bakopana ba dangola vraiment place wana fochaka lokolopo ekosimba na mona peka niti kosimba te kabaka baso atala libite star to do dakaka to do dimba monga pe na kin do na utanda Angola nga siège na Angola mambuto tika mpanza mena koma kino po apatika boulot patika musala na bossa voilà ça c'est bien et quand on peut hériter Watanabe c'était comment relation na yo to mutu moka brancha ki pour ki akota yo et pas héritier d'Angola plutôt héritier Watanabe te nga mona vandika conscience na ngesali conscience na ngesana bengi Jovensi Bilele poto na ebisi Bilele nga ko vanda pale te nga fona bosser au sari petit comparatif bien par rapport ya Wenge musique à maison mais na la team what ouais salon papier ko pato vanda to lokaka le B-Star et Simba la team what c'est grand orchestre monene voyage loko pamba disque zo beta akapana kaminte ba uzwa 5e vitesse zoya Roste Kimbamba as de 20 à Robina donc nga mona vanda na telinga bi pak papa Simba te fona bosser inde tina la timwa asali test orchestre recevoir ngai batalio ezana kati na ba moni ngai te me batalio ezana kati na ngai po gogan place azali magma na pese bambote bele héritier wata moto na tembe biso nde tembe baluka solution me biso tokozaka tembe so tembe na tembe toujours pe place osab na boss mon boss umela place ozana pese bambote bele na type na gete mopanzi ngai so nazana gogan mamuto Simba na anga moko a jour na yaka gogan alaka na voyage akana poto na emba moko orchestre ba office o sabo image pesa na Congo promo bande bota bona ki wawa na sompe babilo na nga sombi kota na epe ya makaro na ngai na mpaka na nga Oliver David Star izaka ndo sombi makaro po kota lati mo ta sombe loko na somba je me vois na somba chape kombo na benga numéro 1 antiba d'Angola na koti na miso ali passa di bonza na kota na kati na bi
champion Massamba mafo babina bwaka okopana bwaka animation kosana mosala na kiteti wana ozo mema na vantire papa na mama na bango bazalaka na bezwa wata yo ya na fami na bango bazalaka na nkema wata menko fingo finga ka ye kindo bigoyo tindika kindo a cette fois par fin nzonga na nzonga lelilele alolote molisho mama sese ona memona latino mona grogane nanga mama sese henge pusana kindo bigoyo latime yoge bitestaro vraiment faut boire sur logo à part wana ka suna message na yoka janta na yoka juna na yoka bile na sokisa na baba na mun ebongo bino zero sia ansedango la binisa afrique na français assis-toi bébé héritier wata les tirada papa les magma papa ne richana wo yanga assis-toi bébé babilo beta babilo za dona kati na mamweza eta na moni na pusani na ngai na koti na la team na mitona na boulot na travailler malgré orchestre za place na zate bana mboka musuba na ngola pour no équipe habito équipe so qui joueur moko abeli ou bien na pan ou bien na problème moi équipe za robeta balle robeta balle ça c'est bien ouais équipe robeta toujours balle nenga vient sur King Kester le faire le baka ata ballon sur ndenge nini match continuer jamais match réussi là voilà mais nakati wana sur landio bien na team wata tango coach après quelques jours ambulance tango la pa yo kota c'est comme ça que tout fait yo na moni entrée ya ambulance makamuna oni te komi moi mabe makasi Lubumbashi ye okete Angola kutu mboko yo moko ruta occuper la société nini te boulot ndeza boulot misiki ya tangwa ya kutentsiba déjà na kati ayepeto yambie normal na la timu wata to bosser pe normal les autres gars quand tu fais ngane to travailler bien to ala bien biso to so la place ça ebi que star to so la na so te pe na ba na gaz pe monter te gaz monter zana gaz te batu ndo izana kati na biso gaz te ongane na yaka otango ntibana yaki wana déjà avant onga ibote biso tu bana la timu wata bana goga to na kacha ko bosser to travailler le mwezo yo yoka ko sepela yena nga vraiment problème ya te o antufuma te nga la kina makamuna nga ndesala ibuna kindete kapwana la kina mamuna mo esenga imna na senga boy me pe ko beta ko panza ntweke ezate to ko panza pe ntekete ay mamuna nga tampe na sengi boss boss habite pas de problème ko tikala na ona tikali nana kin yo mundu senga ko tikala na wa mama kamwe senga kina bien donc bambongo baninga ba beta mo batur ba coach na ma poche yo boyino parce que uzana mbongo te na mboka na bakiana tabango bazana banini batu basola déjà tu sola déjà tu rappelles chombo eleli otala bo papi mais senti ba mwelo mwezo na sakana na de don soit de bi anti ba papa et le mwezo na sakana na cette fois parfait ko to lobate o bienvenue vangase le ko lobate pour kana mingi te na tambo na lelo mo likolo alobi star ozana mwelo mo boy mama mama mike ashile diamond gutu mupanzi ya mbongo mutu alala kana mbongo abia mama mike ndena vanda bona zanga code te yaka na zana ngalaise bando vidéo ba vie privée na mo esenga ina vidéo mais jusque les vidéos déjà na laisse parler na travailler quand na l'orchestre voilà et maintenant bilo ni no bombeli biso na eloko oyo héritiers au préparer na studio et beaucoup de niveau ni déjà et puis titre na ngoza nini générique obozo bimsaka la mingi te ouais 5e vitesse ouais 5e vitesse zoya ya générique yana makamundo ko découvrir antiba d'Angola ko découvrir ambulance d'Angola do koyoka wa tona kacha boulot déjà équipe na kamingi te ko vider mais ndengage tota la leader pour yende ko lo mambu na ouais to ko sala biso boulot na ko biso c'est là qui déjà ou bien na silité ou bien na to salité mais l'idée nda otala bité na même chose na position to santi ba 5e vitesse to lancer ba tout rob na mo kilo bina obina okobina bombeli biso ni ko na kati to ko ngata mwanda mesa mabendeka akete bandeko na biso musu akoma va na pala télécharger akoma travailler comme yaye babiloko ezebele portugais oyoba si kontra nous age chega nous dundwe mondenge si kontra nous defe na ruwa si kontra nous defe ndenge voseda onde antibale usoduka lumbia ndenge da documentwe ive nunte documentwe voti leva no Congo pati déjà nous côté mokotama simba pistol tawash limata tawash ndenge senta no chant we lele a mama no chant we
apara ba biloko bena ochoboka ba message zani na kati wa wana eza ovana mboka bato aux étrangers jour ba yebiswe pa o te obimaka na coin pa no bani obimaka ne tuka oke soulager kuta fa pe na def ali ope mbila mboka wana mboka mulekela ya bita star yo na ngenza bob na ukangami mais que star non mais aujourd'hui OK hôtel bolo be mon côté on te documento vamos fazer quoi patita dinheiro ndenga você não tem nada na tua bolsa vai te dar quem tenga bi mbiaka siko bobini vema bika tanti banenga lobi boy tochata na kiti batana ba poche logo ya te batinga kana kadera kiti batinga na kadera bisenta na kadera depuis ba viva kindai depuis mbila kindai ya zonga tena mona ka kete ole de samana sala ngo poisa nemelanga jumo na bima bona ko mana ko eta on kande ala ina nte ta balianga pa def na seke tu va pe na mboka mulekela balianga pe sta yo pe na ngo za bolelo ke konga bi kongo nzambe kaka mbila patalika na c'était mbila ngai na muzika na ngai mbana ngai ubeta kana beta kekepa na lunda strela na orchestre na Luanda na lunda strela na beta kana we bani beta bo wana bo ki pelo ka cha lunda strela bakopa mimoza venya ki mi adama bangule babando bina quadradi ba compagnie bia mwana mabele botsika ba lesanga na sala ngwa animation ba moko voilà ça c'est bien après voilà nini suso bombela biso comment qu'il y a une masuka émission na biso antibal d'Angola biloko ezebele na kati pena na bwakelo déjà umwe ibidika barabana mwana mukulu titemema no la timu hata mutamu kangi bampa cafe bu ya kasai wa balenga na mbojema ikananga timenga tindelele mau ayo la tima wa wata sintunkwe ayo tudibana bagrogane waniwe ela erite wata mukonza barumba nti ya dangola na kolanda dimwadi tukwe simva muya moya yane aya ya kungambile miziki yanu ya mushindwe wata wanyekeba miziki yanu ya mushindwe lele kompani wana biloko zuya na kati oyoka ba oya mamwani mamwelelele mamwani mamu umwa ya mamwani mamu mwana munda mbila chibela bela ubeza mfumwa kwa teriche wata udi adia chibela bela ubenga dodon swadi ubenga bienvenue yanga ojoje samba udi adia chibela bela mwambela mafuta mama na bana meme wa matoba wantenze seta wadisa wa wantenze ma afule mupepe na kati bazobina riche wata nde makambu ya nde makambu grogane nde makambu olololo riche wata le magma la purgana ngai moto na tembe biso kaka nde tembe papa wongo. Voilà, en tout cas, félicitations pour l'improvisation aussi, pour la moussalo en tout cas. Tu tombes le bonne chance et belle n'habite pas héritier Watanabe aux artistes Moroboye parmi ba OP ba osala moussala nandenge longo bani voilà. Et est-ce qu'il y a une différence entre Wenge musique à maison mère na la team Wata ndenge ozaki kuna na ndenge komilelo pas héritier Watanabe? Ouais, différence des alliés. Différence des alliés par rapport à vite, par rapport à Evangélie, par rapport à vitesse. Pour vitesse, elle a été déjà. Vitesse, elle est déjà dans la radana bateau. Pour donner soit des alliés, ça n'a plus beau monde. Un beau jour bateau. Boy, le biton ngolongwa, au beta suba vérité, mon sous ça caché. Nzinganya, on le ba vérité. T'es n'a pas vérité. Toi, je m'en accroche dans un makambout. Pedro Malangi, na Luka Payebi. Bah moi, batali babista, yo zalawana. Nana la team na l'aise na si semblem na à l'aise na si sentim na à l'aise na uti parler na tali pack to salige na koti sumboka nanga na lingi meno sona ba fanatique na yo et puis à la team Wata pour que to kabana na yo numéro de téléphone et puis moi bambote ba dédicace ka ningi za si ouais babi Angola Luanda Poto Londres dans nabi partout dans le monde vraiment ti ba d'Angola na bino yeyo antiba dangola yeyo na ika toujours ka pour comprendre que tout ça to bungite na mpanja gogan la pulga moto na tembe bisoka nde tembe o solution biso traka tembe et là on a yeb samino naza toujours déjà 5e vitesse zoya la team Wata tout va bien mambuto ya bien bozelelo na bino zoya na profiter un peu sambote na papi Messi Mandela Mukonda Pedro Malange le prêtre Gauss Gebe le très fort Achille Diamond mpanja Gauss Gebe babi muto mbongo muninga note sans oublier Achille Diamond Bosco Banka Nzambe Ige Bobebi Ige Toura Singa Bilamba gouvernement Kudera Takaterwa Bilamba na Luanda
Kabaka Basu, Glody Okamba les bourgeois. Venanga makolo na Chine. Na Chine tout ba ebi makolo mokonja ilamba. Batika. Roste Kimbamba as de vainqueur. Babi Popi Sechungu na Chine. Aimé Salé, Junior Bouchon. Ouais, photo Luamba, Babi Yondo batte la presque ballon d'or, place aux anapes Bambo Tebele, Didier Rigen. Sans oublier Papi Messi toujours encore. Salon Papi Kopa, Pedro Malangi, Igebo Baby. Amoni qui était bafan bouzaka l'aise, Maso Ngozwangai. Ojunga na Kodambo Kaya Willy Moucheni toujours kaka. 89 32 98 060 82 562 459 7 82 562 459 7 84 pardon 32 98 060 so benyan tiba dangola ozwanga so junga te oyoka champion lipasa les combattants ozwa bosola les à part ça vraiment na website na bozi la 5e vitesse de don swadi chunga na chunga lelia nzambe cette fois par faire kamwani kavma mama batika nchunga na nchunga toujours babinga lumbaka solo mais alumbaka solo mais pour même soit bouger gamba moko il va sepeli antiba dangola sepeli mais on a sepeli sans oublier Soussou bienvenue Vangasele yango wana toujours na litoi. Voilà, merci, mais on va pas se séparer comme ça. Tu tires les passes la main, le roman à souk. Après ça, la plaisir. La dodo soit de Lili à Kolo et Lili Nzakomba, l'image dédiée. Et sans oublier notre maman Pangui de moi à Monica à Cancel Tunga na Tunga. Donc, c'est toi parfum, babillé sur Leki. Il faut solo tigal. Il m'a retourné dans les gars. Donc, une usine parfaite dans d'autres mais à son marane au son va parfait là, cher Rwanda. En tout cas, merci. Les boss américains Rafungi, les boss de la merci à toi, Janice, c'est l'image ainsi que les cordons Serge Biana. Voilà. Tout élément pour que tout Kabana yo antibal d'Angola. Ça la plaisir na va fanatique tu à la team Wata ainsi que Yemoko héritier Watana Begogan Motona Tembe. Mon boss c'est place à la Poulka. Bonzambe toujours. Bonzambe toujours. Ngaza na ngai na bombela bangolo au moins suka bitabe na sepela ko pesa nga micro nga mona sima opuna tsindika vraiment na tsindika nchunga na nchunga gampete me batika me na kati ya ba mama antiba dangola yeyo e banzele baniki biloko ase po babi maswage ba mama baniki biloko ase po babi ma propre toke ba ketch ba grape bakanga na di to boka na kati wo banzele balela bitabe ye atolia ka bitabe ye ba bebe ba fima ka bitabe ye bitabe aparwana oyoka sur receiver nazana kamar metika ngai na premier receiver aboyi recevere nazana kamare kende pa yanchofa jijeri kende nazana kamare ya kende pa yanchofa kobo ya te nazo kende mosa ba bienvenue plein zo ba bienvenue amona mwindo kota nayi amona mondele kota nayi edodo swadi kota nayi elili yanzambe to koti nayi amona ndundu akoti nayi Diboma ndoki akoti na mabeka ne bo tele ma vie bana batu botika to parloter botika to sala mama ndenge zalaka po Achille Diamond Papi Messi Papi Kupa le combattant solo ba bien tiba dangola ye Glody Okamba les bourgeois Toshiro Kabeya mwana poto solo dangola ye wa. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...